Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis Les éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant. Merci très chers auditeurs et sengoza biso boyebi ke tozala bino na kati na enseignement na biso ba émission na biso na pasteur Josaphat oyo azali moko ya ndeko zali kosunga biso kati na enseignement lelo tokolobi likambo ya kitoko na enseignement lelo eza d'abord enseignement ya yambo oyo tozali na bino ba série oyo ezali la reconstruction des temples de Dieu lolenge kani tokoyeba kotonga etonga na Nzambe nde tokolobela moke na pasteur Josaphat. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement et édification des enfants de Dieu. Si vous voulez nous contacter, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Salut pasteur Josaphat. Salut papa Lévis. Et c'est ngoza biso ya rozo suna manaka na biso. Boni église boni libota. Oui papa Lévis, église samalamu na ngolo ya Yesu. Libota pe na ngolo ya Nzambe samalamu. OK. Alors tolinto solomon mukina likameta la reconstruction du temple de Dieu. Alors moto na biso libosali pona nini kolobela thème ya boye. Elingi koloba nini tolingi ko reconstruire pe nini. Oui papa Lévis, merci beaucoup Nzambe apambola yo. Thème oyo ezapena kitoko makasi. Et enseignement oyo na ebike ezosunga bandeko nyonso oyo bakozwa grâce ya kolanda enseignement oyo. Et na ngai na yo pe tosa awa Nzamba te enseignement oyo po tozala beni. Thème na biso oyo leçon oyo olobi elingi koloba nini tokotonga nini et tokoconstruire nini. N'est-ce pas ndenge okototunanga papa Lévis? Pona nini d'abord thème oyo? Eza thème oyo soki tozwi o thème oyo ezali pona koyeba kotonga. Kotonga eza nini? Nayeba kotonga mukanu oyo nga nazwi. Décision oyo nazwi. Nayeba kotonga tempelo ya Nzambe. Parce que eza na bato ebele papa Lévis tango bayambaka Nzambe bitumba etelemaka. Omoni mutu azwi décision olobi ke ngai na bongi na sala Nzambe natika milangwa natika ekobo natika misala mabe ngai ebongi na yamba Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobigisi mena bitumba telemaka mutu azwi décision alobi ke vie o nazo mene eza mabe kotonga ko kotonga pe libala kotonga okotonga pe mariage okotonga pe olongwe na kati ya limitation yo obuki limitation na bango eza kotonga bango baloba bato bakoki kobala te bato bakoki kobonga te ba detura nyonso oyo ya boyo ya bomoi famille na bino ekendaka liboso te famille na bino avansaka te bobandaka likambo sukaka na nzela yango balobaki bango baloba ke bato bongo ata babani ndako wana bakosisa ndako wana te omona bafamille ebele babani ndako abani nde kotonga bien mais suka ndako wana okoma nango na suka te omona ndako esali nini etsuki wana etsuki na fondation mamso akufi mamso mbongo esidi moya continue ezate ndako ekomi bato bakomela madiamba na kati eza wana nde nini ayebi koyeba te ndenge nini abandaki kotunga ndenge nini akoki kotunga likambo o ndako na nga mpona koma nango na suka
nango leçon oyo eza ko tirer biso attention ndenge nini na zwa décision on a zuna koma nango tina suka ndenge nini likambo na bandi na yeba kokoma nango tina na suka eza nde poto yeba kozwa ba position na décision nyonso na kozwa ou bien projet nyonso nga na za nango ou bien na vie na nga spirituel on a bandi na Yesu ndenge na yambi Yesu ndenge nini nakoki kotambola mpo na yeba kozongela sute misala ya mabe nazongela sute komela masanga nazongela sute kokuzonga na ekobo nazongela bakamarade wa mabe diamba kotonga misala kutanga na yambi Yesu ebongi na demere ti suka ngana yo kisanzambe soni te ngana kangama na liloba tina suka donc leçon oyo eza kotire biso attention po toyeba kokomisaka likambo oyo tozwi tina suka voilà. Merci nakozong saka na moto na biso donc leçon o ezali kosunga biso pona koyeba kokomisaka likambo tina suka tango zui décision ko sa likambo donc okenango tina suka donc ezala ce qui est spirituel ezala ce qui est physique voilà moto na ngai balezali alors réaction nini diable azalaka nango tango moto amipesi elaka ya koyeba kotonga temple na Nzambe. Oui, Papa Levis, thème na biso to tirango na passage biblique moko parce que ça liloba na Nzambe. Et tukotangela bandeko nanu thème na biso eza na 1 Corinthiens 6 19. Et puis 1 Corinthiens 6 3 16 à 17. Nazuka moko na tangere bandeko thème na biso. Temple tozolo ba o temple tozolo ngotonga eza nini? Na kati ya 1 Corinthiens 3 ana 16 à 17. Nzamba alobi boye. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira. Car le temple de Dieu est saint. Et ce que vous êtes. Liloba na Nzambe suki wana Papa Levis. Balobi, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Na suki wana. Que bino boyebite ke nsoto na bino ezali temple na Nzambe. Temple na Nzambe eza boule. Nzambe eza boule. Bongi bino pe bozala nini? Boule. Donc temple o tozolo bela mingi ezali corps na biso. Ezali nsoto oyo biso tozo tambusa na makambo ezangi tina. Yango nde tozolo bela temple ya Nzambe. Toyeba ke temple ya Nzambe ezali oyo Nzambe tango koya lobi aya kofanda ne na bomoi na biso. Aya kofanda suna ikati église te mais aya ko chize na bomoi na biso. Maintenant na zongi na kati ya question na yo. Question na yo eza nini? Papa Levis oko se rappeler nga lisusu. Question ali réaction nini diable azalaka na yango tango moto abandi kozwa décision ya kotonga temple na Nzambe. Oui Papa Levis. D'abord tango zui décision olobi kinga na bimana ka wana na tudamba Yesu. La décision. Eza nani eza okoti na bandinde siko eza nini eza bitumba. Et réaction à ténèbres eza nini eza ba menace ba menace o eza sérieuse. D'abord tango zui mukano olobi kinga na tika masanga. Na yamba Yesu lokola mokonzi wa bix. Nga na tika ikobo. Eza nde guerre o milukeliti. Parce que bango ba soit bisala na bango ba tchakati na yo. Baba ndoko metuna nani apese conscience. A comprendre que atika masanga, atika biso, akende na kaya ya Nzambe. Moment wana omona ke diable suko ba agitation et bandi. Réaction à ténèbres eza nini? Agitation. Abando ko sa agiter. Ka agiter nini? Nani atiki ye azwa révélation oyo. Baba ndoko metuna sikoyo. Eza ba question bango ba mi posaka. Babi nana tiki ye a comprendre makambo oyo. Nana tiki ye a comprendre ke biso tokanga mabala na bango. Nana tiki a comprendre ke ebongi abima na célibat abima na prophète. Siko réaction à ténèbres ezani baba no luka siko be stratégie basala ba réunion na bango basala ka ba réunion po ba freiner yo oye ba go komati na suka te. Parce que zana bato de décision mais décision na ye a komisa ngona suka te. Nde réaction à ténèbres. Nde abandi ko mifrene babandi ko luka ba réaction yango mona kina Néhémie yango mona papa ka ya Néhémie tango adu de l'histoire le binga ibongi na tonga temple na Nzambe réaction à ténèbres ezaki nini babandi ko intimider ye yango mona pe tango adu de l'histoire le binga ibongi na sa babandi ko intimider yo intimidation ya nini
babandeko luka balobi oh biso to bala te yo nde kobala biso to sala boye te yo nde kosala oyebi mbula biso to bondela yo nde olingi olakisa biso ke oyebi Yesu papa ngai nayeba makambo Nzambe koleka yo nyonso nani badécourage yo réaction ya ténèbre bandeko ya mpo badécourage yo bafrene yo baintercale yo mpo okóma na objectif oyo oza nango te voilà réaction ya ténèbre eza nini babandeko intimide yo babandeko frene yo babandeko luka baplan nyonso mpo nini baempêche yo okóma ntina suka te nde baréaction ya ténèbre yango wana soki baréaction yango nini yo okomona yango ndeni okomona boye ozalaki bien babandi bamaloba mabe contre yo bitumbe bandi mutuka yambi Yesu bitumbe bandi omona bitumbe kotaka nzale koti koswana na ndako ebandi na ndako balingi yo susu te okome enemi ya bato nyonso yo na bakamarade yo olingi olakisa biso nini ye banda yamba Yesu akomi ka boye nyonso na badécourage yo obe bakosala nini babotoli oyo ya bango batia kati na yo c'est-à-dire otango avant oyamba Yesu ozalaki na mosala malamu ozalaki na libala malamu ozalaki na voyage no okendeki obanda kozonga obanda kosala misala malamu mena babandi kobotola nyonso nani bampeshe yo okontinue décision na yo te obe mongongo elobeli yo obima na mabe na bango te oyeba kotosa mongongo wana te po bayeba comprendre ke kote ngongo na yambi Yesu banda na yambi Yesu mais eloko moko te ezomarche mais banda na bali ebala yango mpe eza nango spécialité nakenda nga mpe bavoyage bakenda bavoyage mais eloko moko te eza nyonso wana mpo bampeshe yo ozongaka na ka na bango obima na balimitation na bango te obima na balwa na bango te obima na okata balien na bango te nyonso wana babana koluka nini bafrene yo donc réaction ya ténèbre eza mpona nini baluka baméthode baintercale yo okomisa objectif na yo te oyo ozwi ntina suka voilà réaction ya ténèbre. Voilà, merci bandeko balani toyokoba toujours rappeler bino ke tozali na Pasteur Josaphat oyo tozali kolobela thème kitoko lolenge nini ya koreconstruire temple na Nzambe donc et temple na Nzambe kati na bomoi na biso. Alors ozali leso ya yambo oyo tozali kopartage na ye na kati na série oyo ya reconstruction du temple de Dieu. Pasteur motuna mosusu ezali boye ya koyeba tango moto Kristo to moto nyonso azwi décision ya koreconstruire temple ya Nzambe eloko nini elekaka na kati ya monde de ténèbres na kati na mokili de ténèbres. Papa Levis Nzambe apambola na lobaka tango nyonso ke ozalaka inspiré oza mutu oyo oyebi liloba. Amen. Parce que pour poser une question oyo eza mutu aza inspiré. Amen. Nzambe apambola yo apambola bandeko balandi tango mutu azwaka décision azwi mokano ke ngana asala boyi papa réaction ya monde de ténèbres eza nini? D'abord bakomituna omoni en prenant la décision la réaction est immédiate. Tango mutu azwi décision réaction ya ténèbres eza pe immédiate. Eza lokola ndenge tomona na mboko oyo ka oyo opposition basali boy ta majorité balobi kuna bango basali renoter nde balobi bakoluka moyen nyonso nini basala réunion moko immédiate po baintercaler oyo ya opposition ou bien opposition aluka moyen nyonso intercaler nini réaction nyonso oyo majorité azwi batelemela yango immédiate po banini po soki batikele bango 2 jours 3 jours bakosala donc bakozala avancer ndenge mpe ténèbre ezalaka tango mutu azwi décision diable soki abandi koluka ni stratégie moko oyo eza pena ya rapide po baintercale yo po soki osali yango 3 jours 4 jours 5 jours de kondima obandi kokola obandi kokola sikoyo na kondima parce que nakoyoka nde mutu sikoyo asala nini akolaka abongonaka maintenant tango bakotika 2 jours bacomprendre ke mutu soki otika 2 jours ayoki enseignement oyo ayoki mateya oyo akangami na bible akangami na Yesu comprendre ba réaction na biso nyonso comprendre méthode na biso nyonso soki bongo toluka nini tosala ba réunion babengani bakobengana babengani oyo yaka basali ba réunion po nyonso wana nini balukaka moyen nyonso bampeshe yo décision oyo ozwi nango oavance nango te osuka nango na nzela po soki avance okoyeba basekret na bango et pour yeba ba secret na bango te ifu baluka moyen nyonso immédiatement
po ba freiner yo. Donc réaction ténèbre les arani liboso ezaka d'abord ba komaka na koloba ni ba komaka moment ngo ba komaka tensionné ndinga biso ndinga tozaka boyi omona même osongo zana ndako alibala ozana mwasi boyi ofandi boyi boswana mwasi oyebisi mwasi boyi mwasi ko koluka réaction moko po esala ni a freiner kanda na yo et diable pas luka moyen nyonso a freiner décision na biso kanda na biso oyo biso to telemeli contre ye. Parce que soka tiki yo continuer na enseignement nzambe o tiki yo continuer na liloba okoya boyeba ba vérité bisika wapi oyo bango ba frena yo. Donc réaction ya diable ezaka immédiate. Première réaction na ye ezaka nini papa? Intimidation. Abanu ko intimider yo. Intimidation eza première réaction ya diable ezaka immédiate. De première réaction. Yango monaki Néhémie na ka Néhémie. Parce que tu dois tirer passage biblique comme Néhémie. Néhémie tant a eu décision à tonga babandi ko intimider yo. Que biso to fanda kiawa. Biso ko to sala kiawa. Est-ce que to mona ki mboko te ndenge bana ndenge kufaki? Babandi ko intimider. Babandi ko intimider. Que biso to tonga ki yo kani azolunga ndenge afanda fiancé no kana ba obalana. Biso boni bazo ba fiancé ba balate. Bana nga kutu bazo ba fiancé ba bal même na kata ndako. Mama na bina bana ko tika na yo. Mabale yela binote. Tika na yo. Misale yela binote. Tika na yo makamanda wana nini baba na ko empêcher yo, baba na ko intimider yo, intimidation. Pour comprendre que bango bazawa basala te, mais ndenge ninga na bandi na ko sala nga pete na lemba nanga. O lele misayo. Voilà ba réaction à ténèbres ezaka bongo. Eza réaction. Yango soko tangi na Néhémie 2 17 à 19. Okobana mona ke Néhémie tango azu décision nde basambala oyo na batobija bandi mala moko nini ko intimider ye. Alobi tika na yo uti musika biso to fandaka to mona kimboka ngote ndenge litala ko kufa. Yo lingo lakisa nini ndenge pe baloba na biso. Yo lingo lakisa nini nde makamanza miyo ndo lekinga même ba papa o bandoki. O bakanga bana na bango. Tango bamona ke mwana mwasi be mwana mobala comprendre alobi ngai fona ndeni nazoka na sisi kelasi na nazu musala te na ke l'église papa babandi ko lugani al diable babandi ko intimider yo yo lingo lakisa nini ngana zo tindo linga église yo la tini yo lingo lakisa nini yango mona ke place oyo papa Levis nazo tira attention mingi nazo kebisa na bande ko nyonso ba mona ba réaction boy tango moni boy yango bible eko yebisa biso na Matthieu 10, 34 à 36. Dilo bana nzambe na tangi na komona Yesu papa Levis. Amen. Dilo bana nzambe lobi boy. Ne croyez pas que je sois venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais la paix. Car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle fille et sa belle mère. Voilà lilo bana nzambe. Awa siko komona nini, même na ndako ba kombe nemi na yo. Ce qui c'est réel que papa ou bien maman mutakanga bana na yi ba kombe nemi ya mwana. Mwana soka zumu kana kota église ba kombe nemi na yi. Benemi na nini? Omwana mamususu papa comprendre que mwana so do tika baniko ke église et comme à guerre. Ya mwana mususu abandi ere ya prière bandi, il faut qu'il y ait prière, mena ba bandi sukoni. Oluka atinda ye na mama wana. Pas que ne lusambu te. Pour ceux qui le savent, à révélation, à comprendre que papa na bango, ou bien non na bango mutakanga yi, que bango basala bango boy. Oh ah, yo zo ke l'église wana passer dans les escrocs. Atika makamano apampa ma église wana. Tika na prière nande on ngana lingi prière te. Ndiko ni bokabo ane sala nini ekoti. Nzamba o azolo bani na yeko check kimate na bato abongo na yende ko kabola. Yango nzamba do kabola, songo moni ba réaction bongo. Kabola na bango. Olobi ngai bongina luka solution ya libala na biso. Ndeni biso to bala kati. Ndeni toza basa kitoko basa mabe bazo bala. Mais ndeni biso bana kitoko boy to tata na tema maquillage. Babala ngate. Atana kena ndoka libala mobali na zone fiancé 2 jours après to kaboni. Li kambo zate mobali kiminga ka boy. Okobengo yoka azobani ko katela nga téléphone. E bongina luka nini esala ka boy. Leki nanga kendeki libala yana nga balaki nakade mezo songa kana ndako nini batena ndako ate de voyager na kena zinda côté mususu na zonga na quartier nini batena na quartier
wana ifo luka nini okabwana na bango et da guerre contre bango eza guerre papa eza guerre yango bamba bakoluka moyen nyonso basala ba réunion ba stratégie po yeba kotonga te oyeba kosala ambition ozala ngo okoma nango tina suka te. Voilà ba réaction à ténèbres yango wana. Deuxième réaction ba wana ko réaction à kanda ba wana ko luka nini baba ko komisa yo impuissant. Donc okoma impuissant na koma papa Levis baba ko komisa même ka oyambi Yesu marike okoti na bakamanzambe so bani ko komisa pusa obani ko lala nzala na ndako boyo mona mamususu nzale koti tango nzale koti nyonso na ba affaiblir yo era prière moyo kende prière ezate libumu koto ezosalani ezoswa yango na bandeko nyonso bazola na biso tango moni bongo marike nzala kende église okomona boye mutu passe yoka ba réaction à ténèbres papa baba ko tshasi ko mutu passe moyo bondela na prière na buto bondela kabona ndako moyo bondela ezate mutu passe. Troisième réaction ezate fatigue baba ko fatigue mutu outi musalo lembi mbala moko leki na mbetu wo pona nini obondela te po soko ozaka ka souder na kata prière okobima na balwa na bango okotonga oyo ozoluka yango awa nzambe azopesa biso siko nini azopesa biso be stratégie alobi be stratégie nzambe azopesa biso awa tokosala nini tanto moni ba réaction à ténèbres oyo ebongo zala makasi na mabondeli marke mutu passe nzambe alobi même avant fongola munoko nkata mutema nonga na sani na yebi même na mutema bondela même boye bakangi munoko mena sa mutema nanga na sani nazo bondela même balingi ba prière makele na ndango na bango te menga na sa mutema nazo sani nazo bondela po nzamba lobi kota na porte na yo kanga porte ya chambre na yo sani bondenga nzamba na koyoka yo. Donc même na chambre oza kuna papa alingi makele te ofanda ke pa noko noko alingi makele te alobi ozo déranger ye papa kanga même munoko na yo sala nini bondela na sa mutema nzamba za capable akoyoka yo ako répondre yo. Voilà ba réaction à ténèbres eza ngona papa Levis na kati ba réaction oyo monani biso siko awa nzamba azotina biso na première stratégie de kosala. Première stratégie nzamba azopesa biso alobi boy malgré les menaces nous devions être fermes dans la nouvelle voie. Malgré ba menace na bango mais yo faut la ferme na kati ya mungongo ya sika olobeleki yo décision ozwi ya sika likambo ozwaki ngai ifuna sala boy il faut la siko nini ozala ferme na décision na yo kenga lokona na bandi boy na koma na ngala ifuna luka délivrance ngai ifuna tika mabe ngala ko songela bango souté. Donc il faut la ferme ndenge Néhémie azalaki na Néhémie 2:20 na Néhémie 2:20 sur tangi wana réaction à Néhémie marqué intimidation na bango mais azaki toujours ferme alobi ngai ne bongana ko makati na suka ngana kotonga so bino botonga ite ngana kotonga aza réaction siko nini balobi la vie ou la mort sont au pouvoir de la langue o bango basala comme bango basaka maloba ngape ifongi siko na najingi na maloba. Voilà ce qu'on va réaction à ténèbres papa Levis. Voilà, merci bandeko balandi tozo pusana malemba ko sukisa ngona biso tozo yoka o ezali ba enseignement o ezo permettre yo ozala très efficace na makambo na nzambe parce que pona oyeba kozwa ozali koluka ezali kosenga combat parce que ezali des mondes différents et sika yo ozali koluka solution bakolonga te kotika yo kimia. Alors tozo koba toujours na kati manaka na biso pasteur poto clôturer na biso je crois toute dernière question mais il y a une question moi avant to kusuka na question ya suka na biloko boye ba enseignement boye et bato musu bakopa bakolo bateke moi ba enseignement boye ngone kabolaka ba famille to ba parents ba kima bana na bango to bana ba ki ba parents na bango papa Levis to lobite ke okima papa na kotali solo to papa kima mwana be papa kima mwana. Oui papa Levis nalingi bato ba comprendre malamu omoni Abraham tant bazo tambola parcours na yena neve na Lot amoni ke Lot azo comprendre te asagi nini aluka ki ba kabona nanu ko kabona na ba kaboni te ka boinde kune pona libela mais esika kei akomi intercesseur ya neve na yi yango moni nzambe avant que détruire Sodome et Gomorrhe aleka ki par Abraham tango aleki na nzela ya Abraham
nde siko moni ke oui basona Abraham comme abando bonde pona ndeko na ye akotika ndeko na kufa bongo te babandi ko discuter na Nzambe nde Nzambe ake ko délivrer nini Lot bisika oyo azalaki wapi na jardin de Dieu parce que balobi Sodome et Gomorrhe avant Nzambe détruire yango ezalaki lokola jardin arrosé bisika wapi ba plein gente ya bien ebana ko bima. Ozo comprendre yango moni siko Nzambe aleka parwana yango bande ope bazola nanga awa ba comprendre bien tango moni ke papa na comprendre te bande kona na ba comprendre situation ozo komela biso te nani ba comprendre te likambo oyo te emela biso menga na comprendre mais comme ngana zo comprendre comme nga bitumba na kosala nini au moins na za ngana kamana membe ya retraite ou bien na kamana na église na kamana ni pona koluka délivrance abomo nanga pe libota nanga tango zo délivrance papa vouloir ou pas comme aussi délivrance bango ba comprendre que mungana balaki te me ya bale be tan nga démarrer 3 à 4 ans azongi awate nga pe bongo na ke koluka Yesu akolanda yo okoluka délivrance abande kona yo eza place na bokabona mususa yaka poto luka délivrance. Voilà nazo lobela te ko boya bande kona pa bande kona yo mais bisi ko keri comment intercesseur ya bande kona yo ya famille na yo banda ko luka délivrance pona libota na yo pona famille na yo pona vie spirituelle tel na bino oyo ya Nzambe bondima. Alors, pasteur, merci na réponse oyo. Toko mina biso kosuki sango na biso. Motu na ngai ya suki ezali eloko nini toko sala pona ko boya puissance ya Mungu na Satan. Eloko nini toko sala pona ko boya puissance ya Mungu na Satan. Ah, merci. Ah, Nzamba pambolo papa. Awa solution on Nzamba linga pesa biso na impuissance. Donc parce que koboya force à Satan koboya misana na ye eza au commission nini faible. Oui. Lulenga nini toko kotisa Satan na impuissant. Lulenga nini toko golonga. Lulonga nini objectif nga na bandina koma na ngoti na suka. Nzamba alobi boy na Psaume 5:12. Bande ko bakotanga na Psaume 5:12 ngongeza te radio ezata papa le bis. Oui. Psaume 49:16 et puis Psaume 91:14 à 15. Des Corinthiens 6:17 à 18. Na bandeli ba solution auto comme ça déjà Satan impuissant ba solution ego sala ke biso to longa na objectif tozui eza na Psaume 5:12, Psaume 19:16, Psaume 91:14 à 15 et puis des Corinthiens 16:17 à 18. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement et édification des enfants de Dieu. Si vous voulez nous contacter, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Première solution de Gossalaboy. Il faut quitter les anciens milieux. Bimana ba ancien milieu nini. Babisika oyo bana kofanda obmesana kiwana. Babisika oyo ezaki précieux pona bino. Babisika oyo mona ke yango soki na fandi wana te na komi wana te na golia te. Bima tika bango. Yo bima ba camarade soko liaka na kobo tika. Kenga pona lega il faut soki na kosi mwana mobali te na golia te. Tika misala wana zwa decision boy yango. Obimi pense mili yango wana. Balobi awa il faut s'accrocher à Jésus-Christ. Donc kangama ne na Nzambe yo komi kotisa na makambo na Nzambe kangama na Yesu Masia. Donc ba présence no ezala régulière na kati ya église. Tango na yo nyonso mipesa wapi na église. Opese ba tango na yo na église. Voilà solution Nzambe zo pesa biso. Après balobi boy, il faut être sérieux. Il faut être sérieux avec Jésus-Christ. Tango za sérieux na Yesu, il faut zala suko sérieux na makambo na Nzambe. Tango za sérieux na makambo na Nzambe. Balobi susu, il faut renoncer à toute l'identité dans le monde des ténèbres. Et obanda suko tango za sérieux makambo na Nzambe, obandi ko boya identité nyonso. Yango mwana na église biso sala na boya identité nyonso, maloba nyonso baloba, obandi ko telemela contre bango. Identité nyonso balatisa yo. Masque nyonso balatisa ngo na bandi ko renoncer yango. Banda ko boya.
Voilà, ba solution nzamba zo pesa biso poto komisa mwini satana impuissant. Obandi ko boye bango baloba maloba, yope obandi ko tize maloba, na boyi misala na bino. Maloba nyoso baloba kontrenga, na refuse yango eko kisamate, ba decision na bango, balie na bango ekatani. Obandi ko boye siko ba decision na bango. O komisa satana impuissant. Et deuxième solution nzamba zo pesa biso toujours na kati impuissance wana. Zo makambo na nzambe au sérieux na kati ya motema na makambo ya butongi na yo. Donc décision ozwi zongo sérieux na kati ya motema na yo. Objectif ozanango zongo sérieux. Tango zongo sérieux papa Levis nzamba kozala côté na yo. Balobi prendre conscience à l'existence de toutes les menaces. Zo makambo na nzambe na kati ya conscience. Zo décision ozwi na conscience nyonso. Objectif aux gens na conscience nyonso. Okomona ki papa Levis o comme ça diable impuissant. Parce que likamona sala na kati ya conscience ne na osalango. Au moins ce conscience ezati okoko mosikati. Mais nzamba tini biso ni tozo makamona nzambe na kati ya conscience. Conscience siko ekotina nini ozala existant. Ozala obana ko exister liboso ya ba menace nyonso ya ténèbres. Parce que o yebi likambo zo sala. Oyebi nzela ozokende. Oyebi décision na yo. Oyebi conséquence na yo ozoluka. Liyo na zoluka eza ni solution nango eza nini. Oyebi yango siko ifo na zala nini. Existant na résister. Conscience zotinda ozala existant liboso nini. Deuxième solution. En supportant nous allons grandir. Il faut aussi supporter makambo na nzambe, o supporter désert. Po tango ya makambo na nzambe, tango zo buluka obunda wana papa. Papa, désert goya, menace goya, nyonso na ba affaiblir yo, mais il faut ça la nini, o supporter yango. Nyonso wana ezali traverse ya désert. Tango mutu, omona nga mwasi soka zobota. Papa Levis, mwasi azobota. Mwasi soka zobota, nzamba sali ngolo azusemi. Mena po ake kobota mwana wana, douleur goya ere ya kobota. Douleur wana ye po bon mwana wana te. Kembe mena kufa te eza douleur yesengo soka supporter tango mwana kobotama abandi ko yembo zana anzamba pambolinga abosani douleur yango biso pe tango ndimaka muna nzambe marge ba citation na bango marge mikakatana na bango marge nyonso bakoko sala marge maloba na bango kotuka marge ba menace na bango papa Levis ngai fona supporter parce que na yebe onini na supporter li na bige loko na kangami ataba fingi eza kola mwasi te papa Levis mwasi azobala alingi mobali na ye bato bazako le papa na lingi mobali wana te mais mwasi ayebi valeur mobali na ye omona marge ba papa bazoloba me ya kangami po ayebi nini wakangame na mobali wana ndenge biso pe toza il faut kangama na makamu na nzambe po ayebi nini okangame langu et en plus solution on nzamba zo yebisa biso suso awa donner son temps à Dieu donner son temps pour Dieu. Pesa tangu no na nzambe. Pesa tangu no na nzambe. Balobi se sacrifier pour l'œuvre de Dieu. Mi sacrifier pour na musala na nzambe. Mi sacrifier pour na musala na nzambe. Balobi sacrifier sa vie pour Dieu. Bon mo ina yo mi pesa yango na nzambe, mi sacrifier yango libonza. Sacrifier sa famille, son épouse pour Dieu. Donc okoza na mbonga transport. Même bon wana transport pour l'église. Mais koto nzaleza. Te mama na ke oluka bino na lipa boyebi ndenge boluka ngo nzala o ezaka mukolo moko balobi sepela na mutu o alakison ndenge o pese ke o apeso mbisi awa sikoyo oboyi na zwa mbisi ya kolia mukolo moko mena na kei na mongo na yeba ndenge o pese po yo bandu ko komela nga mikolo nyonso soki na zangi na yebi ndenge o pese ozo comprendre yango nzamba balobi boyi balobi susu balobi ni sacrifier c'est bien donc awa balobi ba bien na yo au sacrifice en pour nani pour nzambi ezana Jean 12 16 26 et puis Psaume 54 8 Malachi 1 6 à 8 papa to komi suko na suka to komi na suka awa oza ko sacrifier ba makambo nyonso mbongo na yo elo kabela ba petit mike zate o sacrifier na makambo na nzambe tana yo pesa ngo na nzambe eza nini oza ko kotsa compte na banki papa Levis papa yango na yebiso tango nyonso zwaka awa na musala na nzambe banda tongolie
papa eza mbongo no oza kokotisa na banki ozokotisa nyongo na banki okotisi banki ya nzambe nyongo ntango oza na posa ya protection okosenga yango ekoya parce que okotisaki deja okotisaki sacrifice donc okotisaki na yo compte na yo na banki ta na yo okotisaki yango na banki présence na yo okotisaki yango na banki biloko na yo nyonso okotisaki yango na banki mena ntango naza na posa ya guérison nayesa nake na banki na carte na ngai banki nini maloba na carte na ngai eza nini maloba na nzambe nakotisaki yo temps nzambe kanyiselanga mpo na sala boye nzambe kanyiselanga mpo na tala napesa tala ngai na eglise nazalaka emilie na famille mpo na yambaki yo nzambe tala sikoyo yo olobaki na nga boye soki na pasi na beleli okoyanula nga papa ntango ozokende sikoyo na bakarte wana baloba papa nyonso oza nango bezo ekoya yango mipesa ntango na nzambe mutu alinga tonga aza mutu apesi ntango na nzambe pesa ntango na nzambe supporte bamalere nyonso ekokomela yo ntango osupporte bamalere wana papa Levis osupporte bamalere wana nzambe suka azotinda biso na solution asuka papa Levis apo tosukisa bandeko balanda nga na bokebi awa il faut ozala discret na vie na yo oyeba kobomba lipamboli ozwi oyeba kobomba décision ozwi musala oyo oza nango ozosala bomba yango kobetela yango mutu te nga nazosala boye nga nazosala boye secret na yo na nzambe secret na yo na nani na nzambe na mabondeli eza na kati ya Néhémie 4 6 11 et puis donc osesire garde na yo donc sécurité na yo ezala ntango nyonso na nini na mabondeli eza na Néhémie 4 9 Néhémie 13 14 Néhémie 13 20 wana il ne faut pas se décourager papa Levis ntango osali nyonso wana kozala mutu adécourageaka te même omoni mwa maladi kodécourage te nga naza deja molongi même omoni ntango otongi bamenase kobandi koya te olobi mbarike menase omenga nasali nini nga deja sina longi maladi obikisami na yo okomi na ndako moni mbombo ya fièvre olobi nga sina bikisami kodécourageka te ndenge nini osali boye ndenge obali me boye nga sina balaki na kozongaka te ata omoni koswana ekoti nga na kodécourage te nga na kozonga epa na biso te soki bango bazonga bango me nga na kozonga te voilà na kati ya komutu alingi kokonda kotonga lisusu voilà mamaloba nzambe oyo biso tokokosala nzambe basekret azopesa biso oyo eza basekret nzambe azopesa biso mpo toyeba ndenge nini ya koresui na lipamboli na biso omoni ndenge tokende eglise bachaine bapriere tosalaka na ndako na yo mpe ifo osalaka yango eza tika obondeka na eglise na ndako komi na abonde na eglise otigi ntango otigi mo espace wana diable akokota yango meme na priere meme na ndako na nga na mosala na komi priere na ndako naza priere vi na nga mobimba eza nini priere likambo ekokomela nga priere batentation ekoti priere donc pesa ntango no na nzambe na kati ya lusambo wana nde kolonga okotonga eli kotonga otonge koumela éternellement na kati ya korejuire okosepela nango okobeta maboko mena ntango yo otiki priere olobinge nga sina bali nga sina boti mpo mutu soki atongi esili mpo na ye esili wana soki oloni bilanga balandelaka yango propriété il faut oyeba kosopela yango mai mpo ndunda nde ebotama malamu oteka yango ozwa mbongo malamu meme biso mpe ntango nzambe apamboli obali papa il faut oyeba entretien nango eza nini priere ntina bandako oyeba koentretenir yango mena soki oyebi koentretenir lipamboli wana te oyebi koprotege yango te papa bitumbe koyaka mpo bitumbe ezaka tu pembe na bana na nzambe yango moni leson oyo nzambe azotire biso attention mata na bali ata na boti ndenge nini akoyeba kobatela yango voilà bandeko balandi nzambe apambola bino. Merci beaucoup Pasteur Josaphat tosepeli na baenseignement ya lelo nayebi ke moto na moko azwaki tana ya kolanda biso nzambe na biso apambola bino nyonso oyo bandaki biso banda ebandeli ya émission na biso oyo pe tokomi na suka na présentation émission ezalaki ndeko na bino Levis Lwemba et puis tozalaki na Pasteur Josaphat oyo asungaka biso
na kati na émission oyo pe na enseignement oyo. Tokutana bino na mikolo ezali koya. Au revoir. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement et édification des enfants de Dieu. Si vous voulez nous contacter, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis les Leba. éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir, de tout